Olivera, tomoni yo awa, nayebi te. Premièrement, oza na kati ya aéroport, yo osala nini? Bato bayebaki ya botiki yo, mais tomoni yo. Vraiment, donc merci encore na moto na tembe oyo vraiment soki vraiment na décision. Olivier azala na koto osa suivi ya album na biso, Chemin de la Gloire. Vraiment, nakokaki koleka te, nafa na pale bana mai baye na aéroport, baye na accompagner bango, nazala na bango kosuka te, mais kolakana. Donc oyo na aéroport, okende te? Nanga kolaka kaka bayaya toyambana mo bafoto oyo ndenge bakayenga aza te, maître. Soki na bino akota, nasengi passeport, nakoti nanga. Bango avion te, bango elaki vraiment batiki officiellement quoi. Donc officiellement, premièrement, ezali na mpona problème ya santé et puis mpona problème mosusu ya administratif ya dossier mosusu ezali bango. Cela ezalaki tokende kino, ozongaka kopesa mwa retard, vomi reste, ezala nano awa, sala suivi, landela santé, landela na badossier wana mosusu. Biso esili nango, c'est bon, retour mbala moko à l'expéditeur. Yaka 20e toto ya tembe, mission accomplie. Kuna. Ah, iPhone. iPhone. C'est bon. Eh, passeport. Ah, okota te. Pardon, pardon. Okota, okota. Il s'appelle Olivier, donc omoni toujours aokabolela bamasa na ye smoke yeyo. Donc bango baokita kine, Olivier. Loin des yeux, près du cœur. On travaille côté nord, on va travailler côté ya moyo boke. Na kine, voilà. Oyo la team Wata, oyo la team Wata eza orchestre moko te lokola bango tu. Le boss ye moko, Héritier Watanabe, atiki Olivada, atiki Olivada na poto. Olivada akoba, batikali na poto, team Wata au grand complet, ata moto akimi te. Pisha ye moko mpe azalaki présent na aéroport, meilleur journaliste ya France, j'assume mes propos, ce sont les C'est quel endroit, comment? Voilà. Ça. Demain, je t'aime. Ma présidente a dit. Donc, voilà. Donc, Ambila, bon voyage. C'est le départ de la team Wata. Voilà mon pote. Change. Voilà. Bon retour. Charles. Attention avec vos bisous. Charge. Charge. Bon voyage. Bakali. Marco, pour la Bakali. Bon voyage, Shakira. Shakira. Aquila. Aquila. Shakira Arnaqué. R. Kelly. Bon voyage à vous. Bakali. Oh, je reste. R. Kelly. Mon ami. Mon ami. Toujours. Vini Monta. Aquila. Osama. Aquila Moyembi, The Voice. Olobi nini? Bye bye. Kisasa walobi nini? Message na bana kini. Bon voyage, frère. Merci. Mama ni mama. Bakali. Oh la maman. Vraiment. Pisa kumu. Bon voyage. Le ministre de tous les troumeurs, voilà, il est le Cambodge, direction Kinshasa. Il est le Cambodge. J'arrive dans 2 semaines. Mot de la fin, Cambodge. Mot de la fin, donc, na ken nazoya. Ok. Merci. Bakali, omoni Olivier, botikani Olivier. Voilà. S'il vous plaît. Loin des yeux, près du cœur, on est ensemble. Ouais. Au revoir. Embarquement. Nini. Konde azalaki présent. En direct. Parce que ça, c'est ça. International gabonais Delor Kanga, Ben Willy les Gabonais, Trésor Iyolo les Boukatier, bapeti na nga tout nazoya. Merci. Rendez-vous na aéroport Anji. Kitoko Bisha to. Maele. Puis Chaton aloba no Wata aleki bamusicien tout, aleki bamusicien tout. À part Koffi, après Koffi ezalaka Wata. Koffi Wata, Koffi Wata, c'est fini. Wata aleki ba musicien tout. Te ba musicien nde baokende à l'aise, bayaki à l'aise, bazongi à l'aise. Wata fin. Voilà. Eh, munwe Qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout, awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy-le-Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130. Oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba, yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bakisa ndako. Chef, ba mère mo baselenga kisi parce que makila ebomaka trop so na kisi grave. Baselenga kisi atyeli na bakiso na kati ya barouge babimela ebele. Chef, banda na bandeko me mwasi atelenga ye une année. Chef, ebongisi na ngai. Omoni bokufaka oyo biloko ezoboma bino nzela oyo lokola kisi ya ndako. Papa, oyebi te ke laboratoire ya misine esene biso solution wuta kala. Solution? Ignorant, zela nalakisa yo. Omoni oyo siminalis suppositoire, oyo siminalis comprimé, oyo na ba hémorroïde. Voilà. Omoni désostimile oyo eza mpo na faiblesse sexuelle epo mpo na frigidité mpo na basi ekoyede makasi. Mais borax, soki osisi traitement nyonso tu ya hémorroïde, nde sikoyo okobanda kopakola yango mpo na nzoto ya biso bapapa. Soki mpo olingi omesure basantimetre no avant banda kopakola, mpo mokolo kosilisa okomesure lisusu, okomona ke borax toujours champion. Okomprendre bakestio nyonso nayakisi yo, okozonga esika mosusu te na Congo, kaka na laboratoire me ya misine. Et puis esalami na banzete ya Congo, banzete kaka ya Congo, banzete mosusu te, ya Congo nde. Mama, nakosi te? Patron, okosi te. Wana ndako nanga. Eki bores oyo mobali na nga asalela bores oyo, so mpo na bores oyo te, me mobali na nga nzoto ezonga ya bokibe. Omoni bakisi oyo topresente yo esalami na bapharmacien congolais, docteur Pitu Tonele, ye nde savant. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation. Nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie, et puis nasali bamaster na niveau ya université Marien Ngouabi mpe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ya bacosmétique thérapeutique naturelle. Nazali koœuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya baphytomédicaments, c'est-à-dire bakisi ya partir ya banzete na biso ya Congo. Bakisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA esubir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique oyo ezosala différence na biso na batradi, parce que esubir quand même mwa ba étude ebele. Et puis bakisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na baautorisation. d'ouverture, eza ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Bakisi oyo tozo produire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà différence oyo ezosala entre biso na ba tradi thérapeute to ba naturo thérapeute. Te oyo ya biso tokende pharmacie. Awa na laboratoire ya misi Docteur Pichu Tondele ye nde savant. Ça est fini pour aujourd'hui. Je vous dis bye bye. On était ici à l'aéroport. On était ici à l'aéroport Charles de Gaulle. C'est le retour de l'orchestre La Chimouata de Héritier Watanabe Goga Toto Yatembe. Bauti kozonga Kinshasa lelo donc bake bongo parce que baza na ba baza na concert na bango baobeta na Rotana concert ya retour na bango donc concert ya 200 $, 300 $ ndenge Héritier Watanabe Goga Toto ya Tembe alobi ndenge mpe eza na baaffiche omonaki baconcert na bango et puis bayaki apo basala studio. J'espère que studio ezocontinue, tozelaka Chemin de la gloire, donc album oyo Héritier Watanabe aye osala yango na bamusicien na ye awa na Poto. Toyeba, tokozela yango, toyeba ndenge nini ekoaboutir quoi. Merci beaucoup na balandi ya Elengi ya Congo TV. Merci na Tracy Mbelenga, Claudie Diasuka, merci na bino Shika Lukawa, Shika Lukawa, mbote na yo. Donc toujours mon frère Erino Mutu Volta Arena, bambote na yo mosika ozotala biso. Baabone nyonso ya Elengi ya Congo, Dianza Dembela, bambote ebele na yo. Christian Lukoki Poto na Poto, Gianni Mata Convier, Johnny Kongama, Bapisha Nkimu, le soldat de la presse en train de travailler, Jaela Lili la Hollandaise, bambote ebele, Gary Ngizulu, un fois boss, Jano Bamba, trois fois boss, Guilain Menga au pouvoir. Je vous dis bye bye à la prochaine numéro. Bye, ciao. Ouais, il est le ministre. En direct. Babi oke Kisasa. Bango tembe. Buka tembe awa. Tembe sila. Yoso bana kini. Le magicien il est. Donc voilà, il est Cambodge, donc direction Kinshasa. Est-ce que koti la team? Akoti la team. Ah bon, bato baotala yo. Batala nga kuna. Babi si bato ko bakamwa babi ndenge ministre ase comportaka na Héritier Wata kosimba. Parce que Héritier masala ngai. Biso bato bato bakendaka bien. Mais kuna eko makambo ya discipline parce que eza orchestre bato eza structure nango eza Cambodge te moto akobanda yango opromettre bato nini pusana baspiritas baotala ye yo. Baspiritas surtout il est là ye mboka. Il est là baspiritas nga biso bato esprit. Donc en tout cas même esprit. Comprendre hein? On est ensemble hein? Donc welcome il est Cambodge na kata la team. Team wata bato babandaki kondima te mais bamoni vraiment Cambodge ye yo nde tolobaki akangi biloko akokende. Mosala ekotela biso. Tolobaka te boulot nde. Est-ce que oke mpona concert to oke mpena mpo banda orépété? Orépété. Na vie omene déjà ya poto parent makambo tutu okoka obeta. La parent azalaka na yo mpe mwana ngai. Oboti awa te baotala biso. Yo mpe mwana ti. Bato baolanda biso baotala sikoyo est-ce okoka bamakambo oyo vraiment ya kobeta baorchestre? Makambo bane omesa ya musique apa jonga bato bayebaki yo awa. Makambo oyo nakokango depuis kini oyebi. Moya kozonga F victime esimbaka te. Te F victime tozalaki mais bacomportement bato ya F victime nde yango moni na longo. Bacomportement na yango kasi balobi parce que yo banda omonaka neti comme bobeta na Fally Ipupa, donc yo banda olinga ezala neti bongo quoi. Mpona bongo te, oyebi ke nga na respect air soki 10 ans nayaka 10 heures, oyebi bien kini yo kutu nde koexplike bato eyaka toando oyo avant. Nilo esala eloko nini esala kasi bandima pardon na ote. Te nga nakosaka moto pardon ngai nga sanga Fally pardon. Nakosenga parce que yo kosala mabe otikala na poto ozonga yo batiki yo bamema no double doumer to trois doumer. Otikala na poto eza poto eza bien mais eza te lokola ntango atikala na poto nayebisaki Fally ye moko ke tikali mpona système esalami mpe nazongi ya tindinga kota tindinga ngai esi. Mais barumeur ebima parce que bakafa yo olinga waka bamemo na États-Unis tema bamema baninga yo osiliki. Bon, États-Unis ezali na kati wana temple eyaki ezali na États-Unis. Efallait bokezo Italie si je me trompe pas. Yango wana kasi yango moto olobaki parce que otikala pa vie na biso ya Miss Nzau nayebi te otikala mpona nini. Amisi Nzawa ata vie na nga napesi ye mbote, natikala mpo na ye te, nga natikala mpo na système ya nzoto, comportement, comportement ti. Mais so osenga yango balinga ba permettre yo. Obe nasengaka ti. Oyo yo tala émission ta ki. Te. Ozanga tala na nga te bola. Voilà. Makambo oyo. Makambo cha okima ngo mais na oluka ye vraiment tosolola ngo bien. Ba banani Marcel Kifaro baotala. Marcel Kifaro baotala biso mais bato na bino ya chaîne. Kwa na kini. Bato na biso ya chaîne ya kini. Ah, ah, na elengi ya Congo. Bato na biso kuna. Ah, okutana ba Mathieu Bonche, okutana bato ebele baza kuna. Mathieu Bonche, Martin Engi aza kuna. Ah, bango bayamba biso. Bango bayamba bino. Donc Martin bazwa ye nga mona nzela sikoyo na retour mpela nde bongisa maloba. Okima kima. Babongisa maloba. Okima bango mosusu mais tovanda mpena na plateau. Loba na ngai. Moto ayebi yo bien ngai. Oyebi nga bien mais loba na ngai. Oyebi babeya poto bakosala biso. Loko tosalika mo interview. Yo okima ngai. Te nga na na oswa yo. Nga na souhaité ba bon voyage. Donc na souhaité vraiment bon voyage. Totala mpe na ba. Spiritas tout boya ebele. Oyo ebele. Mboka CG. Oyo ebele bomona ilele Cambonde magicien. L'homme le kukukuku. Voilà, lui il s'appelle Ilele Cambodge. On va essayer de parler vraiment à longue et à large avec Ilele Cambodge. Donc voilà, tout dans la carte encore ba abonné à Elengi ya Congo TV. Malgré tout Cambodge, on a ça so ndeni ya kimama. Tozwa ye tosolola ngo bien. Merci beaucoup babi zanga mbongo mais zana batu na yo Paris 20e Diezola City. Donc zanga mbongo mais zana Paris 20e na yo. Je continue moi Picha Nkimu le soldat de la presse. Tozila bino kaka. Donc restez toujours abonnés dans votre chaîne Elengi ya Congo TV. Voilà ici on travaille. Kaka. Voilà, là je suis avec les danseuses. Là, je suis avec Shakira. Shakira, yeyo, bato baloba mingi mpo na Shakira. Voilà, Paris 20e, zwa biso ye azosala checking. Balobi awa, oh Shakira kimi, Shakira kimi. Ouais, voilà, aokanisa ba bagage na ye. Nde boomona. Donc voilà. Moi puis Shankimu na o travailler dit Coco Miyembe en attendant tozwila bango Shakira. Donc tomoni yo vraiment ozozonga kino. Nazongi. Otala yo bato balobaki akimi akimi te imbécile oyaki mpena boulot donc tala donc oya lisusu confiance oyo Congo opesi watana mais olobi nini mpona baspiritas pour l'encouragement? Merci beaucoup, rendez-vous toujours le 26 epai mo boss, donc toza wana. Toza wana, ah voilà, toujours. Mais nayebi te, tozocontinue toujours, tozocontinue, bato bazela chemin de la gloire bientôt. Bana Paris, otikeli bango nini? Toyemi makasi, natikeli bango mongongo bayoki wana ya kitoko, sacré goga. Kala mingi te tozosala masolo. Merci beaucoup na ve nanga Tedi Voka, merci na Braken Bayaka, Gilles Basima, merci beaucoup na Chris Rolls Magema, donc l'homme appelle donc Chris Magema Rolls. À bientôt, chemin de la gloire. Donc, merci beaucoup na Cédric Fambouni. Merci beaucoup na Mauvais. Oh, bienvenue Matanga pas qui dit ça. Voilà, donc bato balokita. C'est ça makasi. Janik Makanda. Donc merci beaucoup. Charlie oloba mwa moke ça bien bato ba ensemble. Kinshasa on arrive. Voilà, toi pe na Charlie moke ba otala. Maître bienvenue façon. Maître bienvenue toujours. Bon. Voilà. Ouais, oui, ça va puis ça na biso. Oza grand frère na nga. Nazonga Kisasa ko Kisasa toya déjà. Bino moko bomonaka toya na aéroport. Babagage deya ekoti, toyaki. Nabosani te bato to bandaki bake Charli akokima o Charli kutu boye. Naozonga Kisasa mpe nakoya supoto, nakoya supoto. Opesi kaka bambote na bato to balingaka Charli kutu, autrement dit liboke bana komi na Kisasa. Nabosani te Resili Osama bazwi wapi, nabosani te Delor Matebe kaka nde toyokanaki René Labe, nabosani te bape nanga bayebele badadi mafungu basoli nanga mpe wanibo. Nazongi mpe kini kitokos, naozonga mpena kini. Nabosani te Ziko Mayeye, Jésus Mayeye, bambote na bino yango wana, je vous aime. Julia okobakisa mona Julia. Voilà, tu continues à danser. Il y a Timo Wata, là, je suis avec Julia. Bonjour. Bonjour, Kisasa. Il y a eu comme un message. Mais sinon, balobaki badanseuse ya litie baokima, baokimisa bango kama mwana yango bino bango. Biso tokima te, ezala no genre na biso te. Toza na patron bien, ayebi ndenge ovanda na bato. Voilà, biso mambo wana okokima na moto oyo ye moko olinga yo apesa idée wana, ozala nao na tana opesa idée wana, ozala nao na tana te. Ye mo ere olinga yo osola na moto, ye mo ere otalaka bi e mwana oyo nakokoloba te. Donc voilà, confiance na orchestre. Ah oui, okoyebisa bato nini oyo baozela bino na Kisasa to baspiritas nyonso? Bon, spiritas tokóma lobi, boyamba biso kaka nde bomesana koyamba biso. Le 26, bosana te, towana concert wana. Voilà, oyo ebele boya kosoutenir biso nde bomesana kaka, bolemba te. Sino makambo nyonso kitoko kitoko. Ya mabe eza te. Voilà, donc yo teke bango bazongi na baregret, ozongi kitoko boye. Tozongi bien, toyaki bien, tozongi mpe bien. Ya mabe eza te, totamboli mpe bien. Batikeli biso liberté, mais biso moko tolingi liberté te. Voilà. Moi, vite fait, bambote nayebi te soki. Bambote na ngai na opesa kaka na famille Madoso, Clarisse Molanga, napesi Renate Molanga, mama Odette, nabosani ye mama Malata te, nabosani mpe Mimi Mandengo. Bambote place ozali, nalela bino ya mingi. Lela bango ya mingi. Voilà, merci beaucoup. Elle s'appelle Julia, donc moi touche. Julia la tigresse. La tigresse. Nzambe na bango. Nzambe na bango. Voilà, merci beaucoup. On continue, merci à mon équipe, merci à toi aussi Paris Vandiam pour le service, on est ensemble. Merci na baboni ya Elengi ya Congo TV, moi puis Shanki pour les soldats de la presse, dans Saka Boulot Ndenge Zalaka. Donc restez toujours connectés et puis partagez massivement cette exclusivité à l'aéroport international Charles de Gaulle. Donc voilà, avec Dieu. Et laissez-moi aussi à saluer Kraker Ba, 4 nationalités, Dino aussi les Hollandais noirs, Bambo Tebele Nayo, le seul et unique, le véritable. Lui s'appelle Ya Willy Mouchemi. Shakira, bato baotala yo. Bonjour Shakira. Shakira, bato bamoni yo na Elengi ya Congo TV. En plus bamoni yo précisément. Voilà. On continue, c'est là. Eza baleya ya direct. Kata moke. Ben voilà, je continue. Là, je suis avec Olivier na kati aéroport. Olivier, premièrement, bonjour, man. Ouais, bonjour, bonjour, bonjour à la bato baolanda biso. Badie ndola baotala yo, Dadi Mafungu, Dadi Mafungu, Yannick Ndulu, pourquoi pas Plique Ngola en direct de 9-3. Badi Pepe tokosani ete. Wana tokoyi mabele, mabele. Fili, Fili Bola. Wana ba partenaire. Ike Nzinga Vwandu, dollar rouge, erataka te. Erataki te. Ouais, Olivier, tomoni yo awa, nayebi te, premièrement, oza na kati ya aéroport, yo osala nini? Bato bayebani ya batiki yo, mais tomoni yo. Vraiment, donc merci encore na moto na tembe oyo vraiment soki vraiment décision Olivier azala na koto osa suivi ya album na biso Chemin de la gloire. Vraiment nakokaki koleka te, nafa na pale bana mai baye na aéroport, faye na accompagne bango, nazala na bango, bango kosuka te, mais kolakana. Kolaka kaka bayaya toyambana mo bafoto oyo ebikango ezala ndenge bakayenga aza te maître moko soki na bino akota na sili passeport pa nakoti nanga. Balaki vraiment batiki yo officiellement quoi. Donc officiellement eza ke problème, premièrement ezali na mpona problème ya santé et puis mpona problème mosusu ya administratif ya dossier mosusu ezali ya bango sila ezalaki tokende kino ozongaka boye opesa mwa retard, vaut mieux rester, zala nano awa, sala suivi, landela santé, landela na badossier wana mosusu biso esili nango, c'est bon, retour mbala moko à l'expéditeur. Voilà, bomona ambiance, donc nde Olivier aokabwana na bamasa bango baokita bakei Jando akawatala yo. Partout prochainement tozala susu, tozala wana na ndule, donc na mois d'août aoya susu kotu, tozala bana mai, pas de problème. Donc Badula! Nabwakele Zikoma ye Ordi Manzeki, Jesi Maye bazali Ordi Manzeki yakataka te aplike Ngola direct de 9 3 baseka ye mokolo ngando aliaki moto okendele ya kolelaka Olivera père double sikoyo Olivera mpe nalie sikoyo moto ebele olela Eric Machuda, Eric Machuda nabosani te, Yannick Okenge. Oyemba kaka kokabwana nango baartiste balela na loyembo te. Nango mabe nakolinga mosusu aokuza babezo nanga otie molimo nanga na mpasi oaprisone moral nanga na biso sololi bongo pourkui me bolingo akwala ye. Il s'appelle Olivier, donc omoni toujours aokabwana na bamasa na ye smoke yeyo, donc bango baokita kin. Olivier loin des yeux, près du cœur. On travaille côté nord, on va travailler côté ya moyo boke. Voilà, on continue baabonné ya Elengi ya Congo TV, toza totambola tambola, donc voilà. Oyo team Wata, oyo la team Wata eza orchestre moko te lokola bango tout. Le boss ye moko Héritier Watanabe atiki Olivada, atiki Olivada na poto. Olivada akoba batikali na poto. Team Wata au grand complet, ata moto akimi te. Pisha ye moko azalaki présent na aéroport, meilleur journaliste ya France. J'assume mes propos. Moto aleki bango tout na France. Ah bon? Mais voilà, on travaille toujours. Merci à mon équipe accompagnée là, voilà. Bato de retour, malgré napesi ye, natikeli mwa eloko mwa. Sikoyo mwa mai atikali prêtre, nga atikali na bacharge. Prochaine voyage ye siko moto akotisa Zara wakomi nde mona ba Junior Bongongo, ba Junior Bongongo, bamako père double badiangwena. Excédent moko mpe Continue là, je suis avec Giras et Foudre. Giras Foudre, tomoni yo vraiment awa nde olaka biso ke ozonga Kin, donc tomoni yo. Isha, tozonga te ndeni biso toza batravailleur, biso toza batravailleur, toyaka nde mosala, toza lokola bango te. Beti mission accomplie, toyaki studio, toyaki bapréparation chemin de la gloire, boulot evide nango. Bomotika mboka na bino, bino nde bozalaka fo boyambaka biso boye elenga misiki yango te. Sans qu'on se voiler la face, mais tomoni mpe basi te. Bonne chance na bango, place bakei, Nzambe azala na bango. Ah bon? Biso tozongi, toyaki mosala, tozongi. Fo boyebaka te bamiziki sikoyo nde bocomprendre bamusicien na bandenge bamikili ezonga, boboyeba bamusicien po misu baza baprématuré, bao bakima na poto, baprématuré, bao baprématuré na musique, donc babimi bien te. Fo atikala, akokoka te ya bulo na ye te. Soki ozoyeba obeta te, soki ozoyeba osala makambo yango bien te, osala. Mosusu baotia bacommentaire, bazongi na loyenge, bazongi bien te. Bane bazongi bien te, ta nde natelemi ti Jiji de Liège, foudre de nuance, nazonga bien te nde wana bandoto bazala baosenga na bango bashimboki kala mingi te. Baosenga bashimboki bo biso mo baosenga biso yango te. Ndeni yo zalaka yaya, ndenge nini yo zalaka yaka makambo bon mpona koke tokɔta na baprofondeur ya bamakambo babétise wana te. Orchestre yango omoni bamission tozonga, biso toyaki mosala, mission accompli, studio esili, tobeti bandule na biso, tozongi. Oyo eza mboka na biso, so tobi toya à tout moment, toyaka na biso. Donc dès toza na totorina ya babanga eza te. Donc Nzambe wana biso kwa pisha mosala na yo, soki osala yango bien, ozala na confiance. Tika baoyo baokoka te bayebelaka, baza baprématuré na monde ya ndule. Bao baokoka te bayebelaka, bao baokoka te fo bayebela. Bandokima bongo kobukana bakoso te ke azongi na ndono, azonga na so ntina ye a na ye. Nga moko na bandi bato nakomi ko retard na wapo nasali mpe kaka nde bao basala ye, mais Confiance euti wapi? Confiance oyo, confiance oyo bwa bajeune, bato mosusu babia. Oyo ayebelaka continuer carrière na poto. Te nazala na la pulga. Omoni nga nazala na la pulga. Naza na travailleur. Mosala oyo efutaka ngai. Mo te nazoya bamikili boye nazozonga. Donc ce que ça va. Mosala na yo soki eza na évolution, osala yango. Soki omoni kokoka yango te otika. Osede obaki ah oyo boulot nakoka. Yalo wanga to nayekola mécanique nakoka yango te. Namona bibende ebele baboulot banini. Ba expliquer ngo clé 12. O clé ah nakoka te. Mbango nakima. Ndenge mpe bato bazoya baloka baya na ndule boye nasalaka ah nakocree te nakosala boye te nasala no banda mbangu tika bakima ya makambo donc nzambe azala na bango nous on continue. Maspiritas oyebisa bango nini? Maspiritas mouvement na bino yango toyaki poto lobi toya na njili boye ebele boya koyamba biso tokokita na 12 heures boye ebele puis rendez-vous le 26 tokutana na rotana. Nayebi ke bomanke biso boyoka biso kaka tozoya wana ba musique intelligente ekobeta na rotana wana avec totori na ye mo moto na tembe cosa nostra la pulga avimba na kati. Hein? Donc plein d'esprit, Caïman, grand prêtre, prêtre des prêtres. Donc ya kolela eza te la team kitoko, biso tout même moral. Donc boyebi kaka mama ndenge ezalaka ya nango mpe ya kokamwa te, eza mpe ya sika te, esalami mpe kaka mpa na biso te. Bato ebele biso babombaka babatamaka bakimaka ata 7 babatami mais biso kutu yo moni Olivier même moral atikali na ye à l'aise na bocapacité ya ye moko to torina. Donc ya kolobela eza te. Bambote na nga na Dani Chandu chinois congolais, mon vieux Arnaud Tsaka, et sans oublier Obed Nzao Nouvelle Énergie, Tipe Bokana, le lauréat de Bruxelles, Freda Zapatero, bambote ebele na Pamo Ke manager, bambote ebele na Pablo King le boss, Trésor Soki de Bruxelles, Soki, bambote ebele na ye, Trésor Soki. Jexi Manzambi, Toujours, Chobo Manzambi Stéphane, le. Miguel Nzao, Didier Piana, Tonton Stémaï, bien merci tout Raphaël, mon ami, Tima, et sans oublier Président Papson, na Brazzaville, na Blaise Kongolo, na Balion, na pesa ba mbote ebele, bana mikili tout, bambaki biso, merci na bana Poto, bana France, bana Eric Belgique, Ndombasi. bana Liège. Donc, Appelle-moi. mbote na bato tout oyo bayambaki biso kitoko, oyo baasistaki na bandule na biso, oyo bazalaki na biso, basoutenir biso. Donc na baséjour na biso tout nde elekeli, napesi no merci bana Paris. Donc on est Merci ensemble, beaucoup, tokei. Aquila. Oyo eza mboka, tout moment soki epeseli toya, tokoya, tokopesa makambo mpe na mboka. Donc ya kolela eza te, together. Tokabwana kaka ntango moko wana moke kaka. Sosoko taliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Oyebiki miko toza na ngo. Ouais. Taba mpe kotaliaka na molai ya singa na ye. Bamekisaka liwa na pongi te, Dieu merci tout Raphaël. Mais lobaloba salasala rien. Héritier Kotse flambeau ya jeunesse. Yango nalobaki flambeau de la jeunesse, moto ya jeunesse. Moto asimbi baya ya nde totelemi boye, soda ya la poule. Donc deux fois kutu te, kasi todi lolo, celle qui me reste, motema ya Benalem. Donc toza, hein? Donc ya kolobela eza te. Lobaloba salasala rien, Héritier Kotse flambeau ya jeunesse. Nzambe soki wata te, nani akomemanga mikili? Bana kini balela wata, balela wata. Iso mobali alela wata, Pamoke manager lela wata. Merci Kishaki molela wata. Merci beaucoup, mon merci Virginie Lunga beaucoup. Oussama. Bambote ebele na yo, Bambote Nick Love ebele na depuis ba fan Angola, te na bambote team. ebele. Ba base na biso tout, CG Charlie Rubenga, Charlie Pakalingomba, ba maître Gege, namoni so na ndenge apale, namoni ba Yabola, ba Tchera Poussa, ba Delentiala, ba Gigi Araba, Rabiola, Elvin Owata, le créateur des idoles. Bana Luanda, bapesi bango bambote ebele, ebele, ebele. Harmonie Lemba, Harmonie Lema, bambote ebele, ba gros bisous la maman de Hardy. Donc ya kolobela Merci mingi beaucoup, eza te, Fouza. donc nga na osala na nga checking Merci déjà. beaucoup, ba bon Yo, voyage déjà, merci ba bon beaucoup, voyage Pisha. na yo. Donc, ok, Jackson Malem. Manzambi, cadeau no ye ya Pisha Tindi, eza dans na koti, dans na salle. Merci beaucoup, voilà. Donc, toujours continuer. Merci à toi, Dianza Dembela. Na sepele na kei, na mona ki yango ezalaki vraiment chaleureux. Merci beaucoup pour na kei wana, donc kitoko. Sisia, Zango, ah là, enlève ça. Te, naza na kamwe, natiki pa VG. Toye na eza. Asali mosala bien makasi. C'est contre l'autre là. Mbongo wana tofutela yango libela. 20e. Ben voilà, là je suis avec Shakira, Shakira Lini, parce qu'on est dans la petite Tokemona bango tokendelaka kuna Shakira obaye bololo. Nayebi te bazala bato oyo bebani kosala mosala nayaki mission de service yango cecile. Ouais, moi je suis déjà wesh maintenant. Déjà, déjà. Mosala nanga bien, je travaille très bien. Mosala nanga naosala yango nanga travaille bien te, mais non passé na batemps oyo te, na bamoment mpe te. On travaille bien, je travaille bien, nasepesa patron aussi ntango travail otikanga te partout ozali. Na concert boss la ya Parce que kolela mosusu ya esengo. Ouais, te plate amona. Ouais, mais basomaki oya. Merci beaucoup, Shakira na bana. Et puis, merci pour la fidélité. Mais c'était Bato bongo bazanga deja, baza ti bazala na bango, mais miso na bango esimbi te, mpe kosimbaka mpe ekotikala mpe kosimba te. Bon, ka bato baotalanga kini eza te, parce que eza azala deja bango na Canada. Voilà, na ngai nona nyonso kaka rendez-vous le 26 na kotana na Kinshasa, mpe tovandi boye. Retour na biso eza lelo wana aéroport, ozonga te. Donc rendez-vous le 26 kotana. Ouais, napesi bana Paris, na Paris bien kaka nde ezalaka mbote na la presse na bomba ezalaki na Paris ya la presse. Mbote na tisi napesi mbote na bavie na ngai nyonso babengani, napesi mbote na vie na ngai, napesi mbote na vie na ngai Filibola, napesi mbote na vie na ngai Dadi Mamu, autrement dit la vélo de Paris. Wana bavie na ngai vraiment kaka nazalaki simple danseuse, nanga osala bacours de danse, nanga osala bafete. Génération ya terminateur aza. Tiki kuna epa régime na epe totimbelaki biso, toyebi chato. Tu vas arriver là-bas, ba 80, mbongo wana, tu peux faire autre chose. Oyoka. Baboni elengi ya Congo TV, otala biso partout na monde entier. Oyaki ya nyonso bazongi malgré barumeur esalamaki bakimi, mais donc à la prochaine. Ça peut faire. Bien voilà, je continue là, je suis avec Ambulance, Ambi la maman. Je tiens déjà à te dire bonjour et puis bon retour à partir de mon Elisa. 12. Fidélité. Ilunga, pardon. Evide devant kotika nango na kini yandoyelanga. Tomoni na animation boyaki des combattants, trois combattants pardon, mais frère na yo Bercy atikali na ye déjà awa. Kata. Kitoko oyebi tosali nini? Na bi boyaki trois combattants par rapport ya baanimateur, baanimation, côté animation, trois animateurs, tomoni frère na yo atikali. Bon, je ne sais pas, fona benga na tuna ye soki atikali ta biso problème ya maladie to atikali na problème nini, mpona nayebeli Bercy grand animateur, je ne crois pas que oye kotika ye moko alobaka tokolia tokomelamela mitema toyebani te. Ye moko alobaka yango tout, c'est mon frère. Nayebi jour tobengaka azwaka contre ta mpo ya concert, mais mpo na lelo nayebi te, ta mosusu peut-être akoya olanda te. Mais je ne sais pas. Ye nga naza ye nde mpona benga ye mpona tuna. Pour moi, je ne sais pas. Bonga na ye. Bino nyonso boye ana bakoseke ya bien. Mwana mwana azala parce que comme te natikali seke yo foluka ye bonga totaka tona Kamboje. Kamboje ministre, tomoni ministre azala na mikili na ndimi akitaki eteyi nga na ndako mpe na charge ya mboka ve nanga Juna aconfirma, Bill Clinton aconfirma, Celescam aconfirma, Jadousi na confirma, ya lisusu na soirée na biso tosalisa omonaki nani nani Zapa te, nani CNN abi te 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 diable nga na buka sale wana. Baimage eza eloba. Buka sale, bato tu bacomprendre babi oyo na niveau te, chemin de la gloire. Chemin de la gloire, gloire, chemin de la gloire. Chemin de la gloire. Naotala batipe bokana le roi de Bruxelles, naotala babokondo bokondo, naotala excellence Gracien Tsakala, naotala ba excellence Atuma Tumwana, nazotala ba trésor soki natali ba Nico, natali ba moto atiki ngai te, Claude Miena atiki ngai te, Trésor Madrid Garçon atiki ngai te, Rodrigo Mayemba Espere atiki ngai te, natali Gilingepo atiki ngai te, Gelor Manganza masa na ngai, Christophe Bizai Bilele atiki ngai te. Na oyo yanabeliza te, nakangi mpena poto po compétition makasi ezalaki na soirée tobetaki nde na buka na domine baanimateur tout. Smoke, c'est bon. Mais nyonso balobi baninga bazongi ese bazonga na soni to na poto même ndeko soki poto so olingi ozonga te, même place oza awa obosa mpe eloko ozongi te. Nazongi na volonté po je suis venu faire mon boulot. En plus nde naye boye wata memi ofele, nde nayaki boye wata memi ofele, napesi merci mpo naye kosala studio na générique na mwa dongo wata naya kotikaka bachanteur bayembi biso, peut-être tokosala générique na Kin ou tokozonga mpe tosala. Mais naye nanga ofele, nazwi babilamba, nazwi baconnaissance, nazwi banini, nakutani na bato tout, nakutani na batisi ya pole, sa majesté ma sœur manager, napesi ye mbote, nakutani na barégine Ilunga, Def Nzelo Nzeta Mbongo, napesi ye mbote, Nico Ali Tokyo, napesi ye mbote, ye bazala na number one, mon premier Guy Basket. Guy Basket. Dani Mavungu Diezola London, biloko nanga etikali elanda. Ozongi bien. Dudunga lasi carton soki 4 carton ezolanda, donc nayaki kotika ba Gires Foudre bayemba, nga nazonga nanga mpona bose te. Merci na wata. Nabwaki kala tozala kobenga mama, lelo ekoma mami, na mitalaki nga e nabwaki wata ye, wata ye mema base na yo, na mitalaki nga, nga natala na motu. Lelo tumemeli bino triple action na nkombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye mpona kopesa kimia na bavi na biso. Pourquoi tobengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya baproblème ya santé, ndakisa éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi, ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance mpe efficacité esengeli. Ya mibale, Maxi Bio Café ezali kosilisa graisse nyonso na nzoto mpe kopesa yo taille oyo esengeli, libumu ata soki moke te. Ya misato, mpo na baye bamesana kosala mosala ya pasi mokolo mobimba na se ya moi to mpe na se ya malili. Maxi Bio Café ezali kopesa yo vitalité mpe énergie ya kosala mosala makasi uta mokolo mobimba. Bosimba ete Maxi Bio Café esalami na baplante naturelle mpe efficace mpe ezali na lolenge nini esengeli komela yango mpo na kobeneficie na triple action. Mpo na baye bazali na mikili ya poto, baye balingi kozwa Maxi Bio Café, bolanda biso na nzela ya singa na banimero etiyami wana mpe na baadresse oyo totieli bino. Maxi Bio Café eye mpo na kopesa kimia na bavie de couple na biso, na basante na biso. Maxi Bio Café ezopesa nzoto kolongono. Épicerie exotique toute l'Afrique chez Glody vous offre l'alimentation bio en provenance de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Papa aza na posa kolia bio, papa aza na posa kolia biloko euti mboka, kolia mungusu, nyama ya zamba et autres. Contactez Claudie au numéro 15, cours de Rifi, 65 000 Tarbes. Pour la première fois sur Haute-Pyrénées, bana ya Toulouse, bana ya Allemagne, bana ya Belgique, bana ya Suisse, livraison au premier niveau. Makambo ya kokende Château Rouge Abu Pia. Contact et réservation au plus 33 07 58 29 62 88. Exotique toute l'Afrique chez Glody. C'est la meilleure, c'est la qualité, c'est la compétence. Exotique toute l'Afrique chez Glody. Mpo na bopikiliki bwa njoto, kayu ekomisa papa Cowboy fatigue. Mama bima mopepe. Papa ke feti premier round akomi ko ronfler lokola ngulu ameli savon. Solution emonani epai ya toute l'Afrique chez Glody. Glody, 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 Glody. Navanda mpe Juna qui est au-dessus de tout les animateurs. Ye navanda Juna bawuta wana natala nga te. Merci, c'est mon frère. Nayebi ke peut-être maladie takosa tika na eloko moko boye akoyona. Bato bazela nini? Bazela chemin de la gloire. Makambo ya bi ezali chemin de la gloire ba spiritas tout. Bapesaka chance wana otala na ngambo ya Angola napesi Anise Bamwela mbote napesi Mandela Weston est présent, Jean-Jacques Bazola, napesi ye mbote, napesi mbote na ba les amis d'ambulance tout, ba, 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 Salomon Lopengo, Maître Ibudu Onia, Sele Mokonzi ya Bazombo, Boss Bobo, bato tout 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 napesi bango mbote. Nayebi te so olobi so nini. Ambulance yeyo tomoni ah, biso totombela tokoloba nini totombeli déjà babon voyage na Kinshasa message na baspiritas et puis na baspiritas tout baza mobilise nayebi ke lobi tozokoma na 12 heures toza wana donc eza te napesi mbote na bato to balingaka ambulance napesi mbote na Cédric Akela yanga ya palais leader jeune Papi Choka Bongo napesi yo mbote napesi mbote na Levino Wata eza na Angola Fania Bukasa Lopez Fania Lopez napesi mbote na Zaina Zaina Mokuse ya Talo ye azala na Paris awa napesi ye mbote napesi mbote na Falon Makolo Makolo napesi ye mbote ye aza na Beauvais ya kolobela eza ta ambulance ye basalaka boye ya makasi na wata mwana mama bitu bakobina mpo nga de charge te bongo nde banda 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 nabimisa miange midemo na nazobimisa kanga banda miange midemo ebima banda nakanga dali dali naye na wesu na naobimisa. Mais je te dis, à part ma vie, mais na ndenge animation, c'est moi. Na Congo. Hein? Oui, na Congo, c'est moi. Mais je te dis, moto nyonso otuna yebi soki charge ya mboka mais je te dis, nazalaka nde bien instruit na makaba ene te, je respecte tout le monde. Soki oye na oya, soki oye na oya, je respecte tout le monde, je suis bien instruit. Ti ambulance couverture tonga vraiment toluka ye tonga tosolola ne en langue. Yo moni te nabeti cri nani ebimi na album te ngomba tokomata me moto tu bamaître mika bongo balobelo de Paris ba Jay Jay Tambo Jay Tambo Jay Tambo Jay Tambo coiffeur tala meilleur coiffeur la main d'or Jay la main d'or ouais ba la main d'or aza mystique na Strasbourg wana donc Strasbourg kata suivo tokenda pa Jay Tambo Régine Ilunga oyo ekonga atikaka biso te ami kwami na la patronne toujours na temps donc olobela eza te vie na ngai eva tumba na vex apesi mbote donc toujours bato bazela nini na Rotana le 26 to na Rotana place bakozwa avant goût le chemin de la gloire. Je suis là. Chemin de la gloire. Toujours. Natala ba Patrick Libanais, natala ba Christian Lukoki poto na poto, Sama. Jean-Paul Weli aza na kina ozela biso. Yannick Kini ya Rombox, merci pour tout. Yannick Kini, Yannick Kini ya Rombox, merci. Mohamed Moleka, ya maman Charité Moleka ya Pembe. Trésor Muzala Demidie, Patrick Alala, apesi moto Bet Zau, ya kolobela eza te natali Charlie Bangalibomba, Dadi Mola, Francis Libaya, Gege Moto Epela, Ali Masupa, Mbembe, naotala bato tutu Chicago 325 Junior obwakelanga Rodrigo Mayemba, Rodrigo Mayemba toujours. Aleli. Rodrigo Mayemba te. Agence de voyage. Non, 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 non. Charlie. Charlie likolo moko. Non, non, kini. Moko kaka. Moto akini. Nga nayebi koba bayaki batika ye, Olivier atikali mon frère, je te yo wana. Si ça tine kena. Olivier bayaki batika ye, koba bayaki batika ye, bato batikali bango. Bayaki batika koba. Na Olivier. Asalaki mosala tozonga akimi te nga nayebi te kokima seke ye moko aconfirme kaka yango nayebi soki il peut rester akoki kotikala mpe ta mosusu sante biloko moko bakoya kolanda mpe merci aza responsable. Merci beaucoup, vraiment. Ça est fini donc. Nayebi te kaka bwana. Bino moko bobwakaki ya sika bosala plaisir na mona bato bakomaki yango Eh, mais c'est ça wana wana chemin de la gloire bayaka bayaka le 26 bayoka wana rotana c'est merci. Tokuta. Donc voilà, là je continue, je suis avec Jack Love. Jack Love, bonjour. Bonjour Pisha. Jack Love, baotala yo partout dans le monde, bamoni yo vraiment sikoyo nde na aéroport, bato nde baconfirme ke ozonga mpona parce que bato bada olobaki botikala baosala baje bazoflate Ah, nde moto econfirmaka bango mpe okangi bagage osali cheke baloba biso makambo wana naza na mboka na nga place navandaka où je suis tu vois motakima na poto eza problème ya stabilité na kino ozala stable désolé na kino oza na ndako oza na bakar oza na baba ya misala oza na revenu oza na boulot ya stable okima na poto eluka nini. Je suis désolé bato bakimi te na team Wata parce que team Wata toza stable. Stabilité. L'album On ne pas tout hein. On continue à décevoir te. On a vraiment travaillé, on a vraiment bossé. Donc, que Dieu fasse grâce et que on s'est comme d'habitude. Le boulot. Bah, prestation, ils en ont pour la prestation, normal parce que j'ai fait beaucoup de concerts déjà. Et là, c'est plus le studio, tu vois comment on était concentré, professionnalisme avec ingénieur, tu vois, c'est autre chose. On a vraiment bien bossé. Et je dirais merci à mon patron parce que c'est lui qui a permis à ce que tu as découvert Bamakane, notre studio, c'est quoi? La Grande Armée. Hein? La Là, on Grande était Armée, dans la ça, Nani, ouais. sur scène. Ouais. Donc, voilà. Et bâtiment quelque chose que Si, nous sommes na Makale te. Nous sommes Jean-Marc de la valeur au sein de la C'est pas tout le monde, hein? Ouais. On change wana esali ke. Ouais, c'est une grande opportunité. Je dirais toujours merci à vous. Bafani yango bazela. Bafani nanga bazelanga na aéroport tozoya tokitaka na 13 heures toza wana déjà na 13 heures toza na mais c'est 26 okotana hotel concert meta VIP. 200 $ et 300 $ sur place. Bato baya ebele ebele ebele, boya kosaba. Eza concert invitation, biso tosala invitation te. Eza 10 $, eza 5 $, eza 30, tosala billet te, tosalaka invitation te. Mbuka nini? Donc bayaya na nga, bosomba babillet. Soki osombi te, omonana baroba basoirée wana baleki ngasi ya kobimisa batisi ya konde, bakobimisa. Donc ebimiselo mo 300. Parmi bachanteuse, ozwi déjà place nao na musique congolaise? Bonne question. Bo interview nga ndeni so nazali. Te, natuni yo, place na ezali. Naza na place, so nazali na place te, bo interview nga te. So nde bakocompter ba 1 2 3 4 5, bakotya wana po babiloko eza langage ya bamusicien yango monga batuni, parce que na bayeba. Donc sikoyo ozala ni bato ya première place, ngani mona ochapeauté nga nde boye yango. Nga na ochapeauté nanga te, nga na kaka mama. Parce que toyoka bamama na bango, comprendre ye siko place nga azalaki. Kotula mama na biso, nga sikoyo naza madre na bango, bakokola bango mpe baza. Nazaka madre, nazaka mama limama, navandaka na ngune na coin, tala osaka. Après sa carrière? Pas pour l'instant, je suis encore là. Olinga bokabwane bongo? Nga na okabwane, même si je parle okabwane. Merci beaucoup. S'il te plaît, pesango bamour ya Paris. Donc voilà, vie ne monte ya palais, ya palais ya motema. Merci beaucoup. Là, c'était Jack Love et puis Jackie, les soldats de la presse. Donc, maintenant, moi, tu fais mot. Te, mbote na batutu ero mo alere alere oyo ozangisa bato. Mbote na bato, ambulance nango, la charge Giresse, foudre Gigi de Liège, tisi ya konde, baza ebele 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 ebele. Voilà. Équipe de base, toyeba. Voilà, c'était Jack Love. On continue. Donc, voilà. Bamise bakomi obonga tia bakende, donc biso totombeli bango babon voyage na bango. Pisha Kimu, Kimu ya bapisha, soldat de la presse, soldat de la presse congolais ya mikili, eh? Omoni Trésor Mbombo te? Kawe honorable na biso ya bajeune. On déjà en direction. Voilà, c'est la deux. Voilà, c'est le départ. Depuis, je suis là avec toi. J'ai dit, accompagne-moi, tu ne veux pas. Tembe Goga. Boss Life. Toujours. Boss Watch. Laetitia. N'oublie pas d'appeler Check. Oui, je l'appelle dès que j'ai fini. Dès que j'arrive chez Régine, je l'appelle. Rick Ndombas. El masqué. Petit concert ou Petit concert. Just stop. Ouais, voilà. C'est là. Bon, en tout cas, na Lise azokende déjà, balandi elengi ya Congo TV. Je sais pas nakoloba nini na bato nyonso. Bye bye, merci France, merci Paris, merci Lyon, merci Saint-Étienne, merci Bafana Psyki, merci Belgique. Tolinga bino mingi. Confiance oyo, donc biso topesi yo vraiment au revoir. Donc biso bato ya elengi ya Congo TV topesi yo vraiment au revoir. Bato bakanisi bokima, bato balobaki mingi, tomona mpe bato bando oyo ozwa bino esi bando bonoluka bino mpe bokima. Te, baluka na bango biso, bango baluka bazali. Mais lisolo wana nde ngai na baluka te. Yo baluka te. Toujours. Babi bakomo bengo double personne. Achanta Abina. Achanta Abina. Achanta Abina donc voilà. Please ye yo nayebi te baspectacle oyo. Baspectacle tokutana biso tous le 26. Na kutana tobina tokoka nde topesana tolingaka bino mingi sa bino mobulu. Mwa biso. Aza te, naza te. Nga naza te, po eza te. Yo oyebi tozala na ba CS partout. Toujours. Voilà, nga natombeli yo ba bon voyage. Merci vraiment na fidélité. Nga mpe nasengi na part na bino bolingi mosala. Ok, okende malamu. Donc voilà. Kaka. Ouais, toi toujours na vada. Yango. Yaka 20e. Toto ya tembe. Mission accomplie. Kuna. Ah, na phone. Na phone, pona. C'est bon. Ah, passeport. Ah, okota te. Pardon, pardon. Okende okota te. Ah, okota te. Yengi yango bato ya bana. Obi? Ilunga yaka ti. Ah, arrête maman, mawelela inutile. Maman présidente. Sur le départ de la Chibouata, Okichi Watanabe, Goga, tout un début. Bon voyage, président. Ok, merci. C'est quel âge, maman? Voilà. Ça. Maman, je t'aime. La présidente a dit. Voilà. Sarkozy. Ambila, bon voyage. C'est le départ de la team Ouattara. Voilà mon pote. Change. Voilà. Bon retour. Charles. Attention avec vos bisous. Charles. Charles. Bon voyage. Bakali. Sarkozy pour la Bakali. Bon voyage Shakira. Shakira. Aquila. Aquila. Shakira arnaqué. R. Kelly. Bon voyage à vous. Bakali. Oh, Jires. R. Kelly. Mon ami. Mon ami. Toujours. Vini Monta. Aquila. Osama. Aquila Moyembi, The Voice. Olobi nini? Kisasa walobi nini? Message na bana kini te. Belge. Bon voyage frère. Merci. Maman ni maman. Bakali. Oh la maman. Vraiment. Bisa kumu. Bon voyage. Le ministre de tous les drummers, voilà, il est le Cambodge, direction Kinshasa. Il est le Cambodge. J'arrive dans deux semaines. Mot de la fin Cambodge. Mot de la fin donc na ken azoya. Ok. Merci. Yebi. Bakali omoni Olivier botikani Olivier. Voilà. Loin des yeux, près du cœur, on est ensemble. Ouais. Au revoir. Embarquement, Nini. Cynthia Konde azalaki présent. En direct. Parce que ça, c'est ça. L'international gabonais Delor Kanga. Ben Ouli les Gabonais, Trésor Iyolo les Boukatier, ba petit nanga tout Nazoya. Merci. Rendez-vous na aéroport Anjil. Kitoko tout. Toujours. Puis Satan alobaka no Wata aleki ba musicien tout, aleki ba musicien tout à part Kofi, après Kofi ezalaka Wata. Kofi Wata, Kofi Wata c'est fini. Wata aleki ba musicien tout. Te ba musicien nde baokende à l'aise, bayaki à l'aise, bazongi à l'aise. Wata fin. Voilà. Mima ya mboka. Ben voilà, ça est fini pour aujourd'hui. C'est bien et bien moi, Pichanki, nous les de la presse. Les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au four, on n'a rien que pour vous servir. Et puis c'est mon devoir de vous informer. J'étais là à l'aéroport Charles de Gaulle, donc nde bomona tia nde bomona na baimage eza retour ya la team Wata à Kinshasa. Toyaki wana biso elengi ya Congo mpo na kosala mosala en exclusivité nulle part ailleurs na elengi ya Congo, la chaîne de la référence, la chaîne qui domine, qui chapeaute. Donc meilleure chaîne ya actualité, information, ya vitesse, ya rapidité, information. Bomoni la team Wata bazongi nde bayaki babikoba batiki ye Oliver abe batiki ye alobi ye moko tokoluka Bercy mwana mpo tomoni ye te toyebi te akimi tolo biso tokoluka ye siko toyeba raison nini Bercy mwana amonani te awa na kati ya aéroport. La team Wata bazongi Kinshasa, baza bongo na concert na bango le 26 mai na Rotana. Donc bamoure la bonne musique tout bozala kuna, baye balingaka Héritier Watanabe bokende okutana kuna. Donc après, et puis mon frère Martin Engi Mathieu Bonche déjà baza déjà na aéroport, bakolakisa bino lobi exclusivité ya la team Wata nde bakokoma na Kinshasa na 12 heures l'heure de Kinshasa. Donc laissez-moi saluer Nelly Monduka, Monduka we dessin animé akufaka te, JM Boda, Craquer Bakate nationalité, Odilon Mampuya boutique exemple à suivre, Dieso ya London City, Paris 20e toujours, encore et toujours toza na ye, Serge Bola l'impresario, Lisa Bola, Bas Cardino, Atakale, donc toza wana pour travailler puis Shanki Musoda na bino ye, partagez massivement cette émission, partagez reportage oyo bopartage na monde entier et puis mettez vos commentaires. Biso tosaka boulot donc mpona koencourage biso, bacommentaire na bino, baappel na bino esalaka biso bien. Moi puis Shankimu, je suis là pour tout le monde sans parti pris quoi, c'est mon devoir, tosaka boulot. Je vous dis bye bye, restez toujours branchés. Et puis laissez-moi saluer Christian Manzala, yeso nabwaki ete aluka ba problème. Allez, je vous dis bye bye, à la prochaine, merci beaucoup. Paris 20e.